maintenant là, commencez à prier avec moi. Dis Éternel, merci pour l'œuvre de la croix, pour délivrer les enfants d'Israël de l'esclavagisme. Dieu de grâce, Dieu de toute puissance, Dieu d'avoir plus là que tu connais. Toi qui étais, qui est, qui vient, toi qui donnes la vie éternelle. Yahweh, si nous vivons à cause de ton amour. Ici, nous venons reconnaître cela et nous voulons être guidés par cet amour, pour accomplir ta volonté dans nos vies. Car je te dis, viens prendre le contrôle. Prends le contrôle de nos vies. Prends le contrôle de ma vie, ma maison, la mort, les amis, je te lève au-dessus de ma vie, ma maison. Dieu merveilleux, viens, guide-nous Seigneur dans ce moment. Je le commande comme un instrument devant ta face. Que toi tu puisses m'utiliser, Yahweh, pour nous parler, nous toucher, nous guider avec ta puissance. Je veux que tu puisses maintenant là commencer à prier avec moi. Dis Éternel, merci pour l'œuvre de la croix, pour délivrer les enfants d'Israël de l'esclavagisme. Dieu de grâce, Dieu de toute puissance, Dieu d'avoir plus là que tu connais. Toi qui étais, qui est, qui vient, toi qui donnes la vie éternelle. Yahweh, si nous vivons à cause de ton amour. Ici, nous venons reconnaître cela et nous voulons être guidés par cet amour, pour accomplir ta volonté dans nos vies. Car je te dis, viens prendre le contrôle. Prends le contrôle de nos vies. Prends le contrôle de ma vie, ma maison, la mort, les amis, je te lève au-dessus de ma vie, ma maison. Dieu merveilleux, viens, guide-nous Seigneur dans ce moment. Je le commande comme un instrument devant ta face. Que toi tu puisses m'utiliser, Yahweh, pour nous parler, nous toucher, nous guider avec ta puissance. Je veux que tu puisses maintenant là commencer à prier avec moi. Dis Éternel, merci pour l'œuvre de la croix, pour délivrer les enfants d'Israël de l'esclavagisme. Dieu de grâce, Dieu de toute puissance, Dieu d'avoir plus là que tu connais. Toi qui étais, qui est, qui vient, toi qui donnes la vie éternelle. Yahweh, si nous vivons à cause de ton amour. Ici, nous venons reconnaître cela et nous voulons être guidés par cet amour, pour accomplir ta volonté dans nos vies. Car je te dis, viens prendre le contrôle. Prends le contrôle de nos vies. Prends le contrôle de ma vie, ma maison, la mort, les amis, je te lève au-dessus de ma vie, ma maison. Dieu merveilleux, viens, guide-nous Seigneur dans ce moment. Je le commande comme un instrument devant ta face. Que toi tu puisses m'utiliser, Yahweh, pour nous parler, nous toucher, nous guider avec ta puissance. Matumba nebuka maboso bitunangile alezawe amtonokoma kubya kulonda ubaiya kochi kata witu senge matumba nebuka maboso bitunangile alezawe amtonokoma kubya kulonda ubaiya kochi kata witu senge matumba nebuka maboso Shalom, shalom, bien-aimé, na pesi bino nyonso, mbote na bino, mbote na yo, mon frère, ma soeur, mbote na yo, maman nangam, toza déjà connecté na biso lisusu, na programme na biso ya prière d'intercession, vendredi à lelo. Bien-aimé, bisika nyonso ozali, bisika nyonso ozobondela na biso, yo toza connecté na Facebook, yo toza connecté na YouTube, na pesi yo mbote au nom de Jésus, nazo bondela ite nzambe akoba kopesa yo pe kimia, nzambe akoba kobatela bino na mabota na bino bisika nyonso, bozwami lisusu na butwa lelo.
au nom puissant de Jésus-Christ. Nazo Yambayo pe na isengo yo ndeko zo rejoindre biso pour la première fois na Hope Minute. Bien-aimé toza na Hope Minute bisika wapi Nzambe a permettra biso chaque vendredi et aussi mercredi et dimanche na 20h pour na koya koyoka maloba na ye ko bondela ye ko intercéder ensemble. Bien-aimé na ko encourager mon frère ma soeur ya kotika la connecter na biso, que ce soit na Facebook, que ce soit na YouTube. Yeba ko s'abonner, bien-aimé, yeba pe ko évangéliser na biso. Ndeko nanga mosala na biso eza ya kopanza sango malamu. Bien-aimé, mosala na biso eza ko encourager pe basusu balamuka. Ya ko encourager pe moto moko, bien-aimé, bisika yo zali apesa pe vi na ye epai na Yesu abikisama. Yango nga na ko encourager osiko ndeko na ngai, aimer vidéo, partager yango. Bengisa ndeko moko aya ko rejoindre biso na buto alelo, bengisa mama moko, bengisa papa moko na nzela Facebook na yo, na nzela ya WhatsApp na yo, na Messenger na yo. Bien-aimé, kende ko bengisa ndeko moko a rejoindre biso ke longo to kendo bondela Nzambe. To kendo belela ye mokonzi na bakonzi nyonso, bien-aimé to kendo tombola ye na ba vie na biso. Ndeko na ngai oyebi Nzambe na biso aza Nzamba bolingo. Posa Nzambe ezaka ete biso nyonso toyeba ko reconnaître oya motu ya pesa biso na nzela bolingo na ye kuna na Golgotha. Bien matana ba oyo mokile bande kotala te. Nzamba azalaka toujours na susi na bango wana bazwa ngolu pe babikisama. Yango wana eza très important bien aimé ko évangéliser pe ko encourager ko soutenir basusu na kondima. Salango même ata bien aimé libanda ya programme à prière, il faut toujours évangéliser et soutenir les autres dans la foi pour la gloire de Dieu. Bien aimé Nzamba za malam. Nga nazo pambola Nzambe pona bolingo na ye. Yango na lingi pe yo siko bana otinda makanisi na yo ensemble nanga to bando pusa na bien aimé na mitema na biso na makanisi na biso to bando pusa na présence na ye po te yenda za Nzambe po te yenda za mobateli po te yenda za molongisi bien aimé tala soki tozo bika eza pona nkolo ezango na moko te bien aimé ko tuta tola lo ba ete ya koka na ye moko azate Yesu nda kokisa biso Yesu nda memangolu na Nzambe na bavi na biso Yesu nda fongola nzela lobiko. La Bible dit il y a qu'un seul nom. Il y a qu'un seul nom qui nous a été donné pour être sauvés. Et ça, c'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et on a dit ce qu'on bien aimé. Obando tombo la kombo a Yesu nangai. Ici ko zali. Oba pambola e pona bolingo na ye. O pambola e pona bolambo ye. O pambola e pote ye muta longisi yo semaine oyo mopimba. Mon frère, ma soeur, maman yebi ndenge nini semaine elekaki. Bien metala mingi pe bake kaka boy. Uka pe kozwa yo. Mais soki Nzamba bateli yo. C'est que Nzambe wana lingaka yo. Banasko ko pambola yo au nom de Jésus. Banasko ko pambola yo au nom de Jésus. Banasko ko lobana ye merci. Wetaza Nzambe malamu. Wetaza Nzamba bolingo. Weta bongwa na kate. Oh bien aimé yenda bongi na masanjoli. Yenda za molongisi. Yenda simbi vi na yo. Yende asimbi libota na yo. Banda koloba merci na Nzambe wana. Banda kokumisa ye. Kwete yenda zo batela libota na yo. Ata tango yo lala ka bien aimé. Tango yo miso emonaka susu te. Tango yo matoyo yo kaka lisusu te. Bien aimé Yesu azalaka toujours wana pona ko batela yo. Aloba ko abandonner yo te. Akotika ka yo jamais yo moko. Ata na libulu na kufa. Yesu wana ayaka. Mon frère, ma soeur, banda sko ko bisa maloba wana. Matanango au nom de Jésus. Matanango au nom puissant de Jésus. Lobana éternel, merci pour la grâce. Merci Seigneur pour ce moment. Merci pour ton amour. Merci Seigneur pour ta protection. Merci pour tout ce que tu es en train de faire pour ma vie, ma famille. Pambola au nom puissant de Jésus to bondeli. Et yawenga nazota to la kombo na yo. Bolingo na papa ezangi suka. Yawe na moni susu bolamu na yo pona vie na ngai. Na moni susu bolamu no pona libota na ngai. Na moni susu bolamu pona peuple na yo. Et na butwa lelo ya wondimi ko yamba. So ensemble papa na bana na yo na peuple na yo na poussa liboso na le Dieu d'Abraham
d'Isaac et d'Israël. Jésus-Christ de Nazareth. Kolona pousse pour na koloba merci. Yawe na kumisi kombo na pona bolingo na yo. Nazo kumisa kombo no pote ozo sala ya mbonde koki pote ba vi na biso papa. Et comme un sujet de gloire. Oh Yahweh na yango sokiyote. Oh Jésus-Christ na yango sokiyote. Na tombolio na moment oyo. Na tombolio na ba vi na biso. Na tombolio na ba bandako na biso bisika nyoso tozali. Et Yahweh za pona yo Jésus-Christ. Eza Yahweh toza ko eleve yo. Kolo tozolo ba merci. O Yahweh kumisama na yo. Papa joua nkembo. Yahweh joua nkembo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh bien-aimé, kobana kobondela, kobana kokumisa ye, kobana kokota na présence na Nzambe, tikala wana bien-aimé za moment intercession, petit katone tolaye, yenda za Nzambe, pambola pambola yo, au nom puissant de Jésus. Akumama, Yesu akumama ye, na bomoi nanga. Akumama, Yesu akumama, Yesu akumama ye, na bomoi nanga. Akumama, akumama, Yesu akumama ye, na bomoi nanga. Akumama, yemba akumama, Yesu akumama ye, na bomoi nanga. Akuma, oh azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, na bomoi nanga. Azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, na bomoi nanga. Azwalo kumu, oh azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, na esika oyo. Azwalo kumu, yemba nanga azwalo kumu. Yesu azwalo kumu, na esika oyo. Azwalo kumu, oh azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, na esika oyo. Azwalo kumu, yemba azwalo kumu. Yesu azwalo kumu, na esika oyo. Azwalo kumu, Yahweh akumama, Yesu akumama, na bomoi nanga. Akumama, Yesu akumama, Yesu akumama ye, na bomoi nanga. Akuma, akumama, Yesu akumama ye, na bomoi nanga. Akumama, Yahweh akumama, Yesu akumama ye, na bomoi nanga. Akuma, Yesu azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, na esika oyo. Azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, na esika oyo. Azwalo kumu, oh akozonga, Yesu akozonga na mokili oyo. Akozonga yemba akozonga, Yesu akozonga na mokili oyo. Akozonga, Yahweh pesanguya, Yahweh pesanguya na basali na yo. Pesanguya Yesu pesanguya, Yahweh pesanguya na basali na yo. Pesanguya, oh pesanguya, Yahweh pesanguya na basali na yo. Pesanguya Yesu pesanguya, Yahweh pesanguya na basali na yo. Pesanguya, Yahweh azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, na esika oyo. Azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, Yesu azwalo kumu, na esika oyo. Azwalo kumu,
Bien-aimé tozo mata siko na présence na Nzambe. Pendant que le ba ete akumama. Pendant que le ba ete azwa lokumu. Alors ba ete bien-aimé azwa nkembo. Pwete yenda bongi na lokumu, yenda bongi na nkembo, yenda bongi na masanjoli. Mama papa pa yozali. Loba na papa na lingete oya lisusu. Okumisa nkombo no na vinanga. Na butwa lelo. Na lingete oya lisusu. Okumisa nkombo no na libota nanga. Na butwa lelo. Na lingete ya oya. Ozwa nkembo na vinanga. Ozwa nkembo na ndako nanga. Bien-aimé bondela, bondela, bondela au nom puissant de Jésus. Oh maman bondela. Oh mon frère bondela. Oh yende Nzambe. Mosusu lokola ya zate. Yenda simbi nyonso. Yenda latin kembo. Yende mobiki si bien-aimé batananga au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Eh Yahweh tozo kubisa yo Jéhovah. Osana bien-aimé bondela, bondela Yesu. Bien-aimé bondela, bondela mon frère, ma soeur. Maman nanga bondela. Papa nanga netola ye. Yenda bongi na masanjoli. E yawe na lobo kuma wana yo na vinanga. Alobete yaka kuma mana osu na libota nanga. E yawe na butwa lelo. Na lingyo zwa nkembo. Na lingete yawe. Oyo mikumisa. E omokile ye baete. Vinanga kolo zaya yo. Libota nanga zaya yo. Ndako nanga zaya yo. Nyoso nanga zaya yo. Op minute zaya yo. Lo sangwa lelo papa ezaya yo. Kolo bae baete. Lo sangwa lelo, kokuta na biso na butwa lelo, éternel mon Dieu, ezapona yo Jéhovah, ezapona yo Jésus-Christ, yabona doku mama na yo, ozwa nkembo, ya ozwa nkembo, ozwa masanjoli, ya opwete yo no bobongi na yango, mosusu lokola yo azate, yo nde mobateli, yo nde molongisi, yo nde kimelo na biso, yo ndo sangisi biso na butwa lelo, yo ndo bateli ba vi na biso, yo ndo zolongisa ba ame na biso, Papa soki ezalaki yo te, mosusu te mokonzi na nga, yango toyoko mitike epai na yo, toyoko kumisa yo, toyoko tombola yo, komatiso na bavi na biso, komatiso na moma oyo, po ete yo ndoza malamu, po ete yo ndoza mobateli, yo ndoza molobeli na biso, yawe yo tikaka biso te, olembaka biso te, ozalaka toujours wana mokonzi, pona koyoka, pona kosunga, pona kobatela, pona kolongisa biso, yawe olongisa biso na makila motu ya papa nani mosusu soki yo te Jéhovah. Papa nani mosusu soki yo te Jésus-Christ de Nazareth. Yawe nani mosusu soki yo te éternel mon Dieu. Yawe nani mosusu soki yo te Jéhovah. Yawe tolobeto okumama. Yawe tolobeto okumama. Yawe tolobeto okumama. Nesika oyo kwete yo ndoza Nzambe mosusu lokola yo azate kwete yo ndoza mobikisi mosusu lokola yo azate kwete yo ndozo batela mosusu lokola yo azate. Et Yahweh merci. Et Yahweh merci. Et Yahweh ngana zo netola yo. E papa nga nazo kumisa yo pona wa minene zo sela nga libota nanga ozanzambe obongwa na kate zuwa nkembo zuwa masanjoli netola mana yo kumisa mana yo olala kate onimba kate oabandona kate obosa na kate otika kate ozonga kasima na bitumba te Yesu zuwa na yo nkembo papa zuwa na yo masanjoli pwete yo nozanzambe au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Hosanna, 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 Hosanna. Et mon frère, ma soeur, t'as le bitango tozo poussa na pene na ye, toyeba komi petola, tango tozo poussa na présence na ye, bien aimé toyeba komi kitisa, poete yaza mo santu, azo benga biso pena bo santu baye, bien aimé bipa yo zali de konanga, nazo bondela yo, banda sikoko fongo la motema, naskoko sopa motema, liboso na Nzambe na bomoi, liboso na Jésus-Christ de Nazareth, poete alimbisa yo, lelongo nanga de konanga, senga mawa grâce na Nzambe, e mawane likona vina yo, mawane pona libota na yo, au nom de Jésus to bondeli, au nom de Jésus to bondeli, au nom de Jésus to bondeli, bano senga mawana ye, e yene mo bikisi, e yene mo kangoli, e yawe wana sopa mawa, likona na vina yo, alimbisa, alimbisa, delema yoka kalo samba basumu kite, parce qu'azamo santu, delema yoka kama suma ba, lo samba basumu kite, parce qu'abengi biso na bo santu, yango bien balo bakete, oh nyonso akoluka ye na motema na mobim, oh yako mikitisa, oh yako lela, delema yatika ka juste peu fidèle, delema banda ko bonde, e banda ko sopa motema,
Bandako bonde. Et bandako sopamotem. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oh, il est le Saint des Saints. Il est le Tout-Puissant. Il est le Matoni Bolingo Pemawa. Atoni Bolingo Pemawa. Atoni Bolingo Pemawa de Konanga Bondela. Éternel Gana Zongi na peuple na ona butwa lelo. Yawenga na Yesu na peuple na butwa lelo. Papa pona kolo ba ete nkolo. Bisika nyoso to baby saki. Na makanisi. Yahweh na maloba. Papa na ba acte. Bisika nyoso to sole saki emporté. La oya masumu. Ya lokuta. Papa ya hypocrisie. Ya bondumba. Ya moyibi. Ya onyoso ezaki impureté. Ya nzoto ya mokinoyo. Bisika nyoso papa to kwa isama kina yango. Papa to bossa na ki maloba na yo. To bossa na ki papa bomoko ya biso na yo. Yahweh na butwa lelo. Éternel mon Dieu. Na poussani na peuple la yo. Pona ko bonde la to limbisa biso. Tala bisika to zali. Tala lolenge papa to zo bonde la yo na butwa lelo. Tala lolenge kolo to zo poussa mitema na biso. Yahweh yoka lo sambo nanga. Limbisa moko na biso. Yoke la biso mawa. Yahweh poza la posa to kutana na yo na butwa lelo. Toza la posa to yoka yo na butwa lelo. Toza la posa to simba mana yo na butwa lelo. Koto to ebe to sangana kana mabete. Papa na ebe te papa yoka ka lo sambo ya mosumu kite. Yango na zo bonde la. Na zo lela est éternel mon Dieu. Pardonne tout un chacun de nous. Pardonne tout un chacun de nous. Seigneur, nous voulons marcher avec toi. Nous voulons être touchés par ta puissance. Oh Seigneur, nous voulons être guéris. Nous voulons être sauvés. Nous voulons, Seigneur, voir, Seigneur, ta main nous toucher ce soir. Yamoto bonde to binan tenkolo. Peto la mitema la biso. Limisa masuma biso. Kango la biso papa na mabe. Kango la biso papa na mabe. Limbisa moko na biso. Papa to sala ki mabe. Yao to loba ki mabe. To tambola ki mabe. Papa biso yo to mikitisi. Kono sokyo ya bibisote. Yawe sokyo limbisi bisote. Yawe nani mosusu azali. Kono na linoba. Oyo ko peto la biso lokola yo. Kono na monité. Papa na monité. Yawe na le bête éternel mon Dieu pardonne-nous. Jésus-Christ de Nazareth pardonne-nous. Oh Saint-Esprit éternel pardonne-nous. Pardonne nos offenses. Père pardonne nos iniquités. Pardonne nos faiblesses. Pardonne nos transgressions. Yawe dans ta présence. Seigneur ton limite au poussana. Papa pour te tango pour na biso liboso les ala pambate. Yawe na bonde le to limbisa. Yawe limbisa. Papa limbisa. E yawe yokambawa. Koloko bwaka bisote. Papa biso ye tozali. Papa koza tozo papa tozo lela mokonzi nanga. Kolo tozo lela nepa na yo mosiko lina bona bato. Papa le bete kolo to yende pa na yo. Yoke la biso mawa. Yoke la biso mawa. Yamba biso. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Hosanna. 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 Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh bien-aimé, pas Ozali. Ozolo bankolo. Nazala posa makila na yo et rapproché ngai. Bien-aimé, la Bible dit, seul le sang de Jésus-Christ nous rapproche de l'Éternel. Banasko kolobete papa. Nazala posa makila Yesu. Na butwa lelo et rapproché ngai. Ngaka kanga mokote. Mena libota nanga mobimba. Na butwa lelo. To se rapprocher lisusu papa. To se rapprocher pa Ozali. Banobe la makila. Banobe la makila. Le papa na lingi makila na yo ekota na vina nga na butwa lelo ekota na ndaku na nga na butwa lelo papa ekota na via bana na nga ya libota na nga mobimba ya ba nyonso ndaku na nga na butwa lelo papa na lingi makila na yo kolezo contrôle et rapprocher biso au nom de Jésus be la makila au nom de Jésus be la makila oh makila de longa oh makila na Yesu bien-aimé sopana bisika yo zali na ndaku na yo bien-aimé simba yo et simba ba nyonso ndaku et bien-aimé zo contrôle nanda kuna yo dans les 4 murs yanda kuna yo bien-aimé bando bele la makila invoque le sang de la victoire, le sang de la liberté, le sang qui justifie, le sang de la nouvelle alliance, le sang de Jésus-Christ, le sang éternel. Oh mon frère, ma soeur Bondela, oh il est fidèle, oh il est le tout-puissant. Bien-aimé, la Bible dit, nous avons vaincu Satan le diable à cause du sang de Jésus-Christ de Nazareth. C'est le sang de Jésus-Christ nous purifie, nous justifie. Bien-aimé, bele la makila, Hosanna, Yesu. Mon frère, ma soeur, bele la makila. Et makila wane mona yo.
E makila ne mona libota no na butwa lelo. E makila ne simanda kuna na minito yo. Bien metala ya poko lelo sengeleza la différent pona yo. La butwa lelo bien me sengele sopa na différent mana na yo bele la makila au nom puissant de Jésus. Bele la makila au nom puissant de Jésus. Bele la makila au nom puissant de Jésus. Bien aimé mata. Yesu. E ya wana zo bele la makila na yo Jehova. Papa toye liboso na motote. Papa totelemi liboso na motote. Kasi totelemi liboso na Jésus Christ de Nazareth. Yango na zolo ba papa. Tika makila ne longa. Makila na lobiko. Le sang de la nouvelle alliance. Le sang qui crie mieux que le sang d'Abel. Oh Kilisto. Papa na lobete que ton sang Seigneur puisse nous rapprocher de toi Elohim. Que le sang de l'agneau puisse nous rapprocher de toi éternel oh mon Dieu. Que ton sang Seigneur puisse me rapprocher de toi. Rapprocher ma famille de toi. Rapprocher ton peuple de toi, nous rapprocher ce soir de toi, Seigneur, parce que nous sommes ici pour toi, Jéhovah. Nous sommes ici pour toi, Jésus-Christ. Papa, toi, yoko motote. To sangani pour les sengwa motote. To sangani pour la gloire na yo, Jésus-Christ. To sangani pour la gloire na yo, Jésus-Christ. To sangani pour la grâce na yo, éternel, mon Dieu. Et on a levé mawa na yo, bolingo na yo, papa mawa na yo, grâce na yo, et ça na buto lelo, makine sopana. Pour la vie na biso, pour la mabota na biso, ya biso to lingito bika, papa biso to lingito kangola ma, papa biso to ndoza la pene na yo, ya biso to lingito simba na yo, bien aimé bondela, bele la makina na Yesu, esopana, nikona na vie na yo, eganga, pour la vie na yo, au nom de Jésus, le sang de la victoire, le sang de la liberté, le sang éternel, le sang de Jésus-Christ de Nazareth ce soir pour ta vie, pour ta maison, mon frère Bondela, ma soeur Bondela, oh Yesu, papa biso yo, kona zolo baite, makina oyo kolo, e kango laka, Yesu. Papa zolo makina oyo kango laka, makina oyo change kaba via bato, makina oyo change kaba situation. Makila oyo bimisaka na bondoki, makila oyo bimisaka na kufa, makila oyo bimisaka na mondili, makila oyo memaka lobiko papa, emona vina ngani bota na nga, emona biso na buto lelo, emona nga la peuple na onesika oyo. Papa, nous sommes dans ta présence. Jéhovah, nous sommes ici pour toi. Nous sommes ici, Jésus-Christ, pour toi. Laisse que le sang que tu as versé sur la croix, Père, puisse nous toucher ce soir, nous rapprocher de toi, nous purifier, nous justifier, nous accorder encore, Seigneur, ta liberté au nom de Jésus, Yahweh. Makila na yo mon cosier sala, makila na yo sala, makilo échange à ma vie, échange à papa, et renouvelle la kanama Yesu, parce que tu nous appelles à au renouvellement de l'intelligence. Laisse qu'au moyen de ton sang, Père, que nous soyons renouvelés, Seigneur, que nous soyons purifiés, que nous soyons justifiés, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Hosanna, Hosanna. Yesu azali yawa, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa na biso. Kono Yesu azali yawa, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa na biso. Yesu azali yawa, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa na biso. Yesu azali yawa, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa na biso. Ya solo, Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Kono Yesu de la paix bombo, Yesu de la paix bombo, Yesu de la paix bombo na biso. Yesu de la paix bombo, Yesu de la paix bombo yemba, de la paix bombo ya biso. Alléluia, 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 Alléluia na Yesu. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Oh, kiti sangu ya nayo, kiti sangu ya nayo, kiti sangu ya nayo nesiko yo,
sanguyana yo, kiti sanguyana yo, iti sanguyana yo nesiko, embaya solo, Alléluia, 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 na Yesu, yaselongaranga, Alléluia, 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 na Yesu. Obisoto komo na Yesu, kitoko to saye, isoto komo na ye na lora, isoto komo na Yesu, kitoko to saye, isoto komo na ye na lora, ya solo, Alléluia, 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 na Yesu, yeselongaranga, Alléluia, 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 na Yesu. Oh, kiti sanguyana yo, kiti sanguyana yo, iti sanguyana yo nesiko yo, Yahweh, iti sanguyana yo, kiti sanguyana yo, iti sanguyana yo nesiko yo. Oh, kiti sanguyana yo, kiti sanguyana yo, iti sanguyana yo nesiko yo, Yahweh, iti sanguyana yo, kiti sanguyana yo, iti sanguyana yo nesiko yemba ya solo, Alléluia, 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 na Yesu ya solo ngaranga, Alléluia, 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 na Yesu. Molimo mo santo azali, molimo mo santo azali, momo santo azali, rabiso Yahweh. Limomo santo azali, molimo santo azali, momo santo azali, na bigemba ya solo, Alléluia, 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 na Yesu ya solo. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Bien-aimé, tozo belle la moto, tozo belle la règne, tozo belle la molimo, tozo belle la puissance, et gloire na ye, et moto na ye sikoyo, et à cause de contrôle, yaba vie na biso, ah bien-aimé, alobi. Bisika mibale misatu to côté les mains, peu importe bien-aimé, ta bondimi, yako zala wana na biso, na lingi bispa yo zali mon frère, bisika yo zali mama, o bando belle la moto, o bando belle la présence, o Saint-Esprit na ye, règne puissance na ye, bien-aimé kita, et yako simbayo, et yako bimisa, bien-aimé aloba qui le ténèbres ne régneront pas toujours, aloba papa moto kita, o nyo soit ténèbres, banda côté le ma penanga, au nom de Jésus. Oh mon frère, belle là au nom de Jésus. Oh maman, bonne là au nom de Jésus. Et belle matin au nom de Jésus. Bando belle la moto, bando belle la puissance. Et mon moment santo, et mouya l'ancolo, et kitanelo, et simbayo, a soit contrôle, et nanda konayo, a lumière et kita, a puissance et kita, a yabondo kekende mosika bien aimé bata, ya mon liaison gasima bien aimé bonde là au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, tomati, Jésus, Jésus. Éternel, nul n'est comparable à toi. Et Yahweh, yo nos équipes de la biso. Et papa, yo nos amakasi na biso. Et na boutoua le papa. Na peuple na yo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Tozo belle la molimo. Esprit de Dieu. Esprit de feu. Esprit d'autorité. Au Seigneur, maintenant, la Seigneur, ton limite, la toucher. Rempli de ta puissance. Rempli, Seigneur, de ta présence. Au nom puissant de Jésus-Christ. Et on a zone de moto. La zone de puissance. La zone de moto. La zone de puissance, quand on a zolo ba moto na yo, puissance na yo, et à cause de contrôle, ya ma vie na biso, ma bota na biso, pour la qu'on ramène biso lisusu, na bo moko, quand il s'enkembo na yo, différence na yo, na ma vie na biso, na bandako na biso, na boutoa lelo, au nom puissant de Jésus-Christ, papa toza lisusu na kolo, na posa mwina na yo, présence na yo, papa pointe ton ligne susu ya molili, ezo esika penepe na biso te, yango na zo benga, na zo benga moto, papa pour la copine,
Ponako bengana, au nom soya molili, au nom puissant de Jésus, ponako bengana, au nom soya bondoki, au nom de Jésus, ponako bengana, au nom soya impureté, au nom puissant de Jésus, dans le monto puissance na yo, dans le monto puissance na yo, et qui t'a la vie na biso, et qui t'a la bandaku na biso, na moment okolo, tolingi ne toyoka yo, tolingi to mona ne gwanga yo, tolingi to tambula na yo, apa to le bien bondoki te, au nom so papa même makaya bondoki, au nom so même makaya maladie, au nom so même makaya kufa, et même makaya ténèbres, il y a pureté, papa kuta na moto, a moto ne kita, esprit de Dieu, esprit de feu, Jésus, elle me bonde là. Et bien, me bonde là. Ah, belle me belle moto. Belle me belle puissance. Belle me belle moto. Oh, mon frère, ma soeur. Belle moto. Belle puissance. Ah, ils ont contrôle la vie d'ailleurs. Ils ont contrôle la ndaku d'ailleurs. Ah, le papa moto ne kota. Et kota différemment la vie nanga. Papa moto ne opérer différemment la vie nanga la ndaku nanga. Le éternel moto na puissance na opérer différemment la vie nanga la ndaku nanga la boutoile lelo. Le Yahweh moto puissance na opérer différemment la vie nanga la ndaku nanga la boutoile lelo. Au nom de Jésus. Éternel, mon Dieu, Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël. Yahweh n'a moni Elikobele la yo. Yahweh n'a la kina moto. Papa n'a télémi au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom kina ngakolo. Kamona kobele la yo. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Yahweh yoko kiti sa moto. Papa yoko yadola. Papa komi monisa. Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, je fais appel à ton Esprit Saint, à ta puissance. Puisque nous sommes pas nos télémi. Avec papa qui dit sa moto, qui dit sa puissance, que ton règne vienne, que ta puissance se manifeste. Nous sommes ici pour toi, Jéhovah. Nous sommes ici pour toi, Jésus-Christ. Oh, Jésus-Christ. Monte na kota. Na ma vie na biso. Na bandaku na biso. Na ma vie na biso. Na bandaku na biso. Ya moni le bima. Ya mondoke bima. Ya moni le bima. Ya mondoke bima. Ya pureté bima. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Jéhovah, Dieu de toute puissance. Jéhovah, Dieu de toute puissance. Toi qui es le créateur incréé. Toi qui es le commencement et la fin de toutes choses. Dieu de toute force. Maintenant là. Ya on mettre moto na yo. Et à consimo ma vie na biso. Et quand on a bandaku na biso. Oh Yesu. Nazo telemele ya molili. Nazo bengana ya molili. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Yahweh yaka mokozi. Je contrôle papa. Il y a programme oh. Je contrôle la maman oh. Je contrôle ma vie na biso. Je contrôle la bandaku na biso. So pas moto puissance. So pas moto puissance. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Ta force, ta puissance, ta force, ta puissance dans nos vies, pour nos familles, au nom de Jésus, pour nos âmes, au nom de Jésus, pour nos âmes, au nom de Jésus. Jéhovah, ta force, ta puissance, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Et mon frère, ma soeur, maman, t'as la tika la potion, combat bien aimé, ça, moment intercession, là, ce moment qu'on a la tête. Oh, bien aimé, ça, ce moment qu'on a la tête. Bien aimé, tozo que ne côté les mains. Ah, si quoi bien aimé, na force, na moto, tozo que ne ko refuser. Ah, de konanga yo kanga malamu maman, papa. L'Éternel est ici avec nous. Oh, bien aimé, son esprit est ici avec nous. Oh, bien aimé, il est ici avec nous. Bien aimé, tozo que ne ko refuser. Avec force, au nom de Jésus. Toute parole de malédiction et de réclamation. Bien aimé, nazo loba bien. Ba maloba nyon soit malédiction. Ba maloba nyon soit réclamation. Bien aimé, oh bateau, mokili, et boaka ki na kanda contre vinayo, et boaka ki na kanda contre libota na yo. Bien aimé, que ne ko refuser yango, pe ko briser yango, na moto au nom puissant de Jésus-Christ, bano mata. Mon frère, ma soeur, la moto bando matanangai. Bien aimé, refuser toute parole de malédiction, toute parole de réclamation qui ont été prononcées contre ta vie, contre ta famille. Bien aimé, bisi kanyoso. Ezala bima ki na famille na yo. Ezala ki bima ki na nzela ba ninga. E bima ki nesika mosala. Bien aimé, paix emporte source na yango. Loba papa. Oh, nyonso ba proclamaki. Papa ya réclamation. Papa ya malédiction. Potenga papa na mona gloire na yote. Potenga na mona polete. Potenga na mona kinyate. Potenga na mona sengo na yote. Papa na zo ke ne ko briser ango. Au nom de Jésus. Parce que tu m'as dit, Yahweh, toute arme est forgée. Et toute langue qui se lèvera, Seigneur, en justice contre moi. Je le condamnerai. Yahweh na zo condamné bien aimé bondela.
Loba papa nazo condamné yango, nazo bebisa yango, nazo refusé yango, nazo ko annulé yango. Liboso la vie nanga ya malédiction comme on en a té. Liboso la libota nanga ya malédiction a commencé qu'on soit sous ce cicaté au nom de Jésus. Car Jésus-Christ a vaincu, car Jésus-Christ a tout accompli. Bien-aimé matin, yes. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Oh Jésus-Christ de Nazareth, mon frère Bondela, maman Bondela. Éternel Nazoloba, bisika nyonso batelemaki. Papa na maloba malédiction, maloba réclamation contre vie na ngai, contre libota na ngai. Yahweh, peu importe source, bao baza na sud na nord, na est na ouest. Papa bisika nyonso batelemaka. Bisika nyonso ba moyen nyonso ba utilisaka. Papa pona koluka kotia ya malédiction. Papa maloba kanda, maloba bondoki. Liboso vie na ngai. Papa liboso couple na ngai. Liboso bana na ngai. Yawe na vina butwa ledo. Na yeko refuser ko annuler yango. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Et yawe maloba na bango. Ba acte na bango. Ya bondoki. Ya malédiction. Ba yaki na yango. Papa contre ma vie. Contre ma famille. Ana butwa ledo. Écoute na moto makila na yo. Écoute na moto makila na yo. Écoute na moto makila na yo. Au nom puissant de Jésus. Papa, j'ai dit non à cela. Et comment on a souvi la gâté. Et comment on a souvi la gâté. Parce que toi, tu as vaincu ma vie. Parce que toi, tu as changé ma vie. Parce que toi, tu as libéré ma vie, ma famille. Au nom puissant de Jésus. C'est pourquoi, Seigneur, je témoigne la victoire de ton sang, Seigneur éternel. J'élève ton Saint-Nom, Jésus-Christ de Nazareth. Et je refuse. Seigneur, je vais condamner. La condamner. Oh, nous sommes misaki. Papa, ataba oba wutaki la famille nanga. Oba wutaki la belle famille. Oba wutaki le sika mosala. Entourage à maninga. Papa, nous sommes proclamaki. Ya kanda. Ya malédiction. Papa, ya kufa. Papa, ya mabe, ya molili. Libo sola ngana libota nanga. Mais ça l'a nilé au nom de Jésus. Et ça l'a nilé au nom de Jésus. Et ça l'a détruit au nom de Jésus. Et ça l'a nilé au nom de Jésus. Et ça l'a détruit au nom de Jésus. Et ça l'a condamné au nom de Jésus. Yahweh l'omba. Elle l'omba. Nous avons refusé à nous. Nous avons refusé. Elle avait refusé. Jésus est là avec nous. Il est ici avec nous. Il te donne l'autorité. Il te donne la force. Il te donne son nom. L'omba au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Yahweh nous a boya. Au nom puissant de Jésus. Il faut ça, il faut t'en ressusciter. Il faut ça, il faut ressusciter. Au nom puissant de Jésus. Papa, comment on a boutoir les lots. Yahweh, comment on a moment oyo. Bisika no soba ça qui va loba oyo. Yahweh, moto makile kweya. Papa, moto makile effacé. Moto makile kweya. Moto makile effacé. Moto makile kweya. Moto makile effacé. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Et on va terminer ça qui va loba kanda. Yabondoki. Libo soba ino soba so bonde ananga na butwa ledo. Yahweh na so bonde na pona moko na bango. Bisika bazali. Yabondoki. Ya malédiction. Ya ba réclamation. On manguna terminer ça qui libo soba vida bango. Papa na levé kutana moto makila. Eza na nilé. Eza na cancellé. Tozo refusé. Nazo refusé. Et l'ongo na bango. Avec ton nom. Auprès de toi, Jéhovah. Pour la konoba ite Yahweh. Ba vira bango zeyo. Ma bota na bango zeyo. Ba vira bango papa. Yo no pesa ki bango ngoluana. Na makila no pote bakango na ba. Tika siko moto makila wane sala. Tika moto puissance makila wane sala. Tika moto puissance makila wane sala. Elo ba pona ba vina bango. Elo ba pona ba amo na bango. Elo ba pona ba ndaku na bango. Ah papa ya malédiction quoi ya. Quand Jésus-Christ a fait malédiction pour nous, Yahweh. Quand Jésus-Christ s'est fait malédiction pour nous, et toi tu as changé la malédiction en bénédiction. Papa n'a le but non à la malédiction, non réclamation, non blocage. Liboso na ba vie na bisoté, liboso na bana na yoté, liboso na peuple en bonde ananga na butwa le loté. Et on a vu liboso peuple en bonde ananga na butwa le malédiction comme on a ressuscité, malédiction comme on a ressuscité, malédiction comme on a ressuscité, et réclamation ressuscité. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, papa na bengani. Na échec, il y a négativité, na bengani, na longoli, il y a échec, il y a négativité, il y a coupa. Papa na kombono Jésus-Christ de Nazareth, na kombono Jésus-Christ de Nazareth, na kombono Jésus-Christ de Nazareth, na kombono mon sang Jésus-Christ. Père, que la force de ton nom Jésus-Christ qui change les choses, qui libère, Seigneur, puisse s'opérer.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Hosanna. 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 Eh bien, les messieurs, sont tellement manangai. Ozolo ba papa. Ba oyo siko ba yaka na butu. Eh, pour la ko déranger. Nanzela milimo mabe. Bien, les messieurs, tellement manangai. Ozolo ba papa. Ba attaque nyonso ya butu. Batake nyonso ya milimo mabe. Ya ba mari de nuit. Ya ba femme de nuit. Batake nyonso ya bandoto mabe. Papa oyo elandaka vi na nga. Oyo elandaka libota na nga. Oyo elinga kozwa kaka esika na ndako na nga. Na butwa lelo papa. Ba oyo bayaka na ba femme mari de nuit, femme de nuit. Bayaka papa pona koya kosaka. Papa na nzela bapongi na nga. Na butwa lelo bien aimé ozo benga nango ozo ko annule ko refuser ngo na moto au nom de Jésus, na moto au nom puissant de Jésus-Christ. Mata. Yes. Et mon frère Mata, et maman Mata, bien-aimé, tu qu'à la concentrer. Oh mon frère, c'est aujourd'hui que ça doit changer. Aujourd'hui, ça doit changer. Et Jésus-Christ a ouvert le chemin pour toi. Avec assurance, avec autorité, car il a vaincu pour toi et il t'a donné cette autorité. Il a dit par son nom, Jésus-Christ de Nazareth, tu chasseras le démon. Tu chasseras le démon. Tu chasseras le démon. Bano Bengana, Bano Bebisa, Mitambo, Oya Boutou, Bataka Boutou, Y'a ma mari de nuit, Y'a ma femme de nuit, Y'a ma ndoto mabe, bien-aimé, Y'a ma oba kenako saka na Boutou, bien-aimé, Noma oba boya kakola la papa. Mon frère, ma soeur, le papa, oba boya kakola la pona kombo nanga. Baboya kakola la papa, pour te libota nanga bébé sama. Na Boutou lelo. Ba oba zela kaka papa. Ete mabe kota na libota nanga papa bazala confondi abakutana moto tina puissance belela moto belela makila elo papa bisika batele maka e bisika basanganaka bango moto baboya kolala kaka pona koya kotanga kombo nanga bele basanganaka pona kotanga kombo bana na yo mofa maso basanganaka pona kotanga kombo libota no tango nyoso balingi ya kimia kota na ndako no ta bele papa na buta lelo bango pe bona na kimia te bonde la. Mon frère, c'est le papa na buta lelo bango pe bona na kimia te. Nango kende ko surprendre armée égyptienne. Papa na tongo na butu. Okende ko panza bango papa kende ko panza ba o basoka na libota na ngamabe. Kende ko panza ba ono so basoka na vi na ngamabe. Ba ono so boya akolala papa moto. Papa puissance, papa monte. Oh mon frère Mata, au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Oh, il est le même. Bien-aimé, la parole de Dieu dit, nous sommes plus que vainqueurs. Tu es plus que vainqueur par celui qui t'a aimé. Et celui-là s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Oh bien-aimé, la Bible dit, il ne sommeille ni ne dort. Yabango balalaka. Ah bien-aimé, yabango babosanaka. Yabango matoye kangamaka. Kasi yabiso Jésus-Christ de Nazareth. Alala kate, bien ma bossa na kate, bien ma bossa na ka, bien me belela. Loba papa oba boya la kola la ba ya moto au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus. Yawana zoloba, bisika nyoso basanganaka. Contre vinanga, libota nangai. Papa baboya ka kolala, pona ko luka kotinda. Ya milimo mabe. Papa na nzela na bandoto. Papa pona ko déranger. Vinanga to ya bananga. Na lobi na butwa lelo papa. Loba soki makina no tanga kite Yahweh. Loba peso ki Goliath akoya kite. Loba soki le 450 prophètes de Baal akoya kite. Kasi soki bakoya ki. Yawana zoloba. Baba no so basanganaka. Contre vinanga, contre amananga, contre libotananga. Yabana nangai. E papa bakuta na moto makila. Bakuta na moto makila. Baba wayaka. Na femme ba mari de nuit. Ya ba femme de nuit. Liboso nanga. Ya couple nanga. Ya ndaku nanga. Papa ba ya ba moto makila. Nazo benga na bango. Nazo bebisa. Nazo bengana. Nazo bebisa. Misala na bango. Nazo kondane. Misala na bango. Nazo panza. Na moto. Bisika bazali. Ba ya ba moto. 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 Au nom puissant de Jésus-Christ. Et avant la ba vinangai. Ba bi mana vinanga. Ba bi mana libota nanga. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Peu importe source na bango. Peu importe plat. Seigneur, de rencontre na bango. Et on a le pire. Et si on a battu, qui a mabe.
contre vie nangai, contre libota nangai, et de boutou nyonso, bayako saka, bayako lokanga, to libota nangai, ya onabi monte panzambo, monte buka, monte panzambo, monte buka, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, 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 Père, monte là Yahweh, et que de quoi intervenir, d'abord quoi les lots, dans un bon de la paix, pour la bango nyonso, battez les livres, papa, faire, oh Seigneur. Battez-les, Seigneur, avec cette foi fervente dans ta présence. N'aboutois les longs. Papa, dans le métier, montre-nous intervenir. Montre-nous compte. Montre-nous intervenir. Montre-nous compte. Au nom de Jésus. Et Panza, Yabonoki, Yamolili, Liboso Nabango, Yabamari de Nubabima, Yabafam de Nubabima, Yabandoto Mabessila. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Liberté, montons. Liberté, montons. Libéré au nom puissant de Jésus. Montre là, yo. Et si ma vie n'a pas. Simba mabota na bango ekota ekata basinga wana weza ki a connexion ba mari de nuit weza ki a connexion ba femme de nuit weza ki a connexion ya bondoki ya envoûtement papa ekatana au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, ekatana weza ki envoûtement ya ba mari de nuit ya ba femme de nuit papa ekatana na ba vie na biso ekatana mabota na bango bisika bazali papa ekatana ebima au nom puissant de Jésus-Christ papa lobiko na yo ekotana ba vie na bango délivrance na yo Jéhovah au nom de Jésus-Christ ekotana bandako na bango esimba ba âme na bango esimba ba santé na bango au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Hosanna, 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 Hosanna. Et mon frère, ma soeur, pendant ce qu'on peut là, bien-aimé, alors puis vendredi, le sambo, na bien-aimé, zani. Nini yo ningi ko ebisa nzambe na bien-aimé, ya ko changer le lot na ndaku na yo. Mon frère, ma soeur, et lo koni nos ana posa nzamba ya ko changer ce qu'on a vu na yo. Bien aimé, lo koni no lingi nzamba ya ko changer la vie na yo. Bandaka ko ebisa papa yo ka lo sambo nanga. Yaka okota. Ya kimia, ya esengo. Ya changement, ya lobi qu'on a vu nanga bien aimé bondela. Yebisa vendredi lo sambo no zanimi. Yebisa likambo ezo tungisa motema na yo. Yebisa likambo bien aimé. Oza posa ya sale la yo. Yene nzambe yene mobikisi. Yene nzambe yene mokangoli. Mon frère, ma soeur bondela. Maman nanga bondela. Oh, il est le Seigneur des Seigneurs, plein d'amour et de miséricorde. La Bible dit, il renouvelle ses bontés, ses compassions chaque matin, bien-aimé, pour ta vie. Il renouvelle cela pour ta maison. Bien-aimé, bandako invoqué. Bando sola ce qu'on a papa. Bando sola ce qu'on a papa. Oh, bien-aimé, il est là avec nous, Jésus. Mon frère, ma soeur, il est là avec nous, Jésus-Christ de Nazareth. Oh, il est ici avec nous. Hosanna, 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 Hosanna. Hosanna, Hosanna, bien-aimé, bondela. Et bien-aimé, bondela au nom de Jésus. Et mon frère, ma soeur, bondela au nom de Jésus. Oh, mon frère, ma soeur, bondela au nom de Jésus. Éternel, yoka lo samba moko na moko. Papa, vendredi lo samba na biso. To yoko kitsango liboso na yo. Na memi lo samba moko na moko. Na présence na yo. Na memi papa requête ya moko na moko. Liboso na yo, mobikisi. Nazo bondela yo éternel, mon Dieu. Nazo bondela yo au nom de Jésus-Christ. Fais grâce. Fais grâce. Fais grâce. Fais grâce. Yoka lo sambo na bango. Tika lo biko ekota. Tika délivrance ekota. Tika bokangwa me ekota. Au nom puissant de Jésus-Christ. Tika changement ekota. Oh, tika moto ekita. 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 Tika moto libéré. Tika moto libéré. Tika moto libéré. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Père, tika puissance na yo esimba moko na moko na bango. Tika puissance na Yahweh esimba moko na bango ipai bazali. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Hosanna, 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 Hosanna. Éternel, na bondeli pour na peuple na yo. Na bondeli papa pour na moko na ba. Nazo senga été au nom puissant de Jésus-Christ. Ya wolo ba ki été to ya na mwe pa na yo yo ko pesa biso kinya.
Yawe na tomboli losambo na moko na bango bipai bazali na mabota na bango na bandaku na bango epai na yo éternel mon Dieu. Yondo yebi kokokisa papa maloba na yo. Yondo yebi ko changer papa ba situation ba vie na biso. Yaka kolo yano la moko na moko. Papa bisika bazo senga lobiko ekota. Papa délivrance ekota. Papa liberté ekota. Papa monto ekita. Puissance est sale. Monto ekita. Puissance est sale. La vie monto ekita. Puissance est sale. Pona kokangole, kobikisa, kolongisa bango, kosepelisa bango au nom de Jésus-Christ. Kolo, o paulisa pizoli na miso, o longola mawa, o longola kobanga, o longola ya mawa, o longola kobanga, liboso na bango, yawe ocha ya kimia, ocha ya esengo, ocha ya longa makila na yo. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Éternel, merci. Reçois la gloire. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. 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 Bien-aimé, bête la Zambé, wana maboko milolo. Mon frère, ma soeur, pepa bête la Zambé, wana maboko milolo, bipa ozali. Ende kolanga bête la maboko milolo, bipa ozali, maman, papa. Bien-aimé, na lingo fongola nanga na 1 Jean chapitre 5. Tozo zoka verset mi balé. Après, nous avons le clôturer prière. Yo motoza après tangana na 1 Jean chapitre 5, tozu verset 14 na 15. Mama papa yo mototika na giwana na ngai, yo gali lo banzamba zo pesa na yo. 1 Jean chapitre 5, le verset 14 na le verset 15. Dans tangango na français au nom de Jésus. La Bible nous dit ceci. Nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Et si nous savons qu'il nous écoute, nous savons que nous possédons la chose que nous lui avons demandée, quelle qu'elle soit. Amen. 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 Bien-aimé, la Bible précise que nous avons cette assurance auprès de Jésus-Christ. Bien-aimé, tala, yango Bible obaka. Pour cela, liboso kit na ya bokonzi, na assurance. Pour cela, liboso kit na ya ngolu, na assurance ete yenda za mobikisi. Peso ki oyebete yenda za mobikisi. Bien-aimé, banda déjà kondima ete na buto alelo. Lo sambo na yo ayoki yango. Est-ce que ndekomoka ayoki ngai? Bien-aimé, tala, soko oyebete Yesu nde mobikisi. Yesu nde molongisi. Yesu nde mobundi molongi. Bien-aimé, ndima ete o nyonso yo sengi na ye na buto alelo et pesamelio. La Bible dit, quel que soit ce que tu demandes, crois que tu l'as reçu. Bien-aimé, parce que lui, il a tout accompli. Il est le Tout-Puissant. Il est le Dieu fidèle et il reste fidèle. Bien-aimé, n'a déclaré, bien-aimé, à guérison, l'ikola vinayo. N'a déclaré, bien-aimé, à bénédiction, l'ikola vinayo. N'a déclaré à changement, l'ikola vinayo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Dans le Bible, porte fungwama. Biyano ya kimye pesa melayo. Biyano ya esengwe pesa melayo. Biyano, bien-aimé, à réussite pesa melayo. Bisika nyoso munguna nyako chaya échec. Bien-aimé, avec l'assurance de la victoire du nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, na longoli ya échec, na kati pe na bebisi ya négativité, na bengani ya milimo mabe, na kweisi ya maladie, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, je déclare la liberté sur ta vie, je déclare la guérison sur ta vie, je déclare, Seigneur, ce soir, au nom de Jésus, la victoire du sang de Jésus-Christ sur ta vie, sur ta maison, au nom de Jésus-Christ. D'ici qu'on s'allie bien aimé, bandaka siko ko proclamer victoire makila, bandaka ko tato la yango, bandaka ko tato la yango, bien bandaka ko tato le longa, bandaka ko kumisa epe ko tato le longa. Mon frère, ma soeur, bandasko ka ko tato la ko kumisa ye, tato le longa makila na ye, pe nazo bonde la pona ko clôturer, bien aimé tato le longa, bandaka ko lobane merci. Tato la victoire makila likola vina yo. Tato la victoire makila likola ndaku na yo. Tato la victoire makila likola aweza ki requête no la buto lelo. Penga na zo bonde na pona yo au nom de Jésus-Christ. Oh, tu es le saint de saints. Yawe moko tako kani na yo. Yawe nazo tato la. Elonga ya makila na yo. Elonga ya kombo no Jésus-Christ.
likolo ba vie na bango, likolo ba santé na bango, likolo papa ba activité na bango, likolo mabala na bango, likolo bana na bango, likolo bandaku na bango, au nom de Jésus-Christ. Natatoli victoire à Makila, natatoli victoire à Makila, natatoli victoire à Makila, au nom de Jésus-Christ. Oloba kinanga papa, monguna koya na bachar, monguna koya na ba flèche, kasingana tombo lobe kombo na éternel mon Dieu. Na tombo li kombo no Jésus-Christ. Likola via moko na moko bande kobonde ananga na butwa lelo. Peu importe ba attaque à bondoki, peu importe ba flèche à bondoki. Papa na ba flèche wana zokuta na moto. Ba flèche wana zokuta na kombo na yo, ba flèche wana zokata na zokwaya na puissance pe longa makila na yo au nom de Jésus-Christ. Na bondele te lo boko no éternel mon Dieu. Et localiser moko na bango. Pour ko pesa bango protection na yo. Pour ko pesa bango kinya na yo. Pour ko pesa bango sengo na yo au nom de Jésus. Yawe ya okolisa suskondima moko na moko. O bate na moko na moko. Yawe o sepelisa moko na mitema na bango. Baso suna ete yondo za molongisi. Papa na lola tolobi merci. Kola bakolo to kumisio, to netolio. Pote yondo za mobikisi. Pote yondo za nzambe. Wabongi na masanjo les ayo éternel mon Dieu. Jésus-Christ merci. Au Saint-Esprit de l'Éternel merci. Éternel, reçois la gloire. Tu es merveilleux. To bondeli na isengo. To bondeli pena kondima. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Banso tolobi. Amen, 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 amen. Bien-aimé, pambolaye, pepa, milolo pona nzambe. Pambolaye, pepa, milolo pona Yesu. Pambolaye, pepa, milolo pona Jésus-Christ. Mon frère, ma soeur, pambolaye, pepa, zamba zamalam, zamba zabolingo. Mosusu lokola ya zate. Bien-aimé, alobi, nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose, bien aimé, il nous écoute. Et ce qui est bien aimé, alors bien na bouton le autant aux que nous là la peine assurance na kimia na te nyonso yo sengi na ye. Ezala pona vie na yo, ezala pona libota na yo, ayo ki pe akokisia. Elonga nzambe zala na yo, kimia nzambe zala na yo, loboko nzambe pambola pe batela bino nyonso au nom de Jésus-Christ. Yebisande komoko de konangai rendez-vous dimanche na 20h. Komelande komoko yebisande komoko rendez-vous dimanche na 20h ko zangate. Yeleme rendez-vous dimanche na 20h yebisande komoko dimanche na 20h ko lalate ko zangate to ya lisusu na présence nzambe pona ko bondela ye ko netola ye poti azamalamu. Pe yebisa ete notre Dieu est fidèle. Et il reste fidèle. Comme notre Dieu est fidèle. Jésus-Christ est fidèle. Et il reste fidèle. Zambelangai apambola bino. Na tombeli bino nyonso weekend malamu. Weekend a kimia. Weekend a esengo. Weekend ya changement pe mapamboli. Au nom de Jésus-Christ. Zamba lola. Zamba bikamwa. Atambola na bino nyonso. Abate la bino nyonso. Penangolu na yenga na komona bino dimanche na 20h. Que le Seigneur mon Dieu vous bénisse. Bye bye, bye bye, bye bye. Je veux que tu puisses maintenant là commencer à prier avec moi. Dis Éternel, merci pour l'œuvre de la croix, pour délivrer les enfants d'Israël de l'esclavagisme. Dieu de toute puissance, Dieu d'abord Isaac et Jacob, toi qui étais, qui est, qui vient, toi qui donnes la vie éternelle. Yahweh, si nous vivons à cause de ton amour. Ici nous venons reconnaître cela et nous voulons être guidés par cet amour pour accomplir ta volonté dans nos vies. Quand je te dis, viens prendre le contrôle. Prends le contrôle de nos vies, prends le contrôle de ma vie, prends d'abord les amis du Seigneur. Je te lève au-dessus, je te lève au-dessus de ma vie. Dieu merveilleux, viens, guide-nous Seigneur dans ce moment. Je me recommande comme un instrument devant ta